Abonnez-vous na Henriette Kilumbu Shembo TV, tala Bogar. Boke na YouTube nanga bomi abonné, Henriette Kilumbu Shembo TV, TikTok nanga Henriette. Le goût de ça. Okay. Bo ozoluka batanti na poto batelema bamare astraf wana baza wapi bakende na Henriette Kilumbu Shembo TV bomi abonné banzelo oyo mikolo eza kaka Henriette Kilumbu Shembo TV nde wana top eh, à 100K boya komi abonné. Hey, hey, abonnez-vous sur notre chaîne Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Kota kota omi abonné na YouTube na nga, na Instagram na nga, na TikTok na nga Henriette Kilumbu Shembo TV. Kota mi abonné. Vieux Denis, problème oyo ezo déranger boss Eric Mwamba agence de voyage Eric qui travaille bakoseli pari ya mariage makambo azokengela filleule na ye na kati ya douche est ce que ekoki kosalema? Eloko wana biso tu toke tosala yango. Comment Comment ça Moi je comprends rien. Ah vieux Denis Luvunu na ndenge nini? Kasi moto aosuka na ekoso ye otoboli lidusu otali. Eh Nzambe. C'est la magie. Ça c'est quel pays? Ah Congo! Ah Congo! Ah peuple! Peuple nini nzambe na ngai. Papa Théo Zambrota, papa Willy Musheni Koda Mboka, omona petit na pétage donc vieux Denis oloba pe ya solo kokengela basi na douche ya likambo soni. Bongo yo ndenge oza bosala yango te. Okide okide. Boss Esaïe Botenza ya koyoka prophète nini oyo nasalaki? Kasi moto aosuka na ekoso ye otoboli lidusu otali. Yo! Yo j'aime poli hein.